Nazali kolo nao nka ya kwankolo Lusako pe mbote bandeko engai ndeko na bino tunde boli ya kodi ya Bosasi mwana lopama banka elo nazana esemo ya mabino na lolaka na biso donc émission na biso tozo banda ba série ya émission to bana sala pona ko expliquer donc ko ndingola ba phénomène le kana communauté na biso ezala na diaspora na to na mboka. Donc pour la mission il y a liboso lelo na 8 mois mopaya papa na biso kombo na bienvenue sene mongaba oyo aza penza kosala biloko moko kitoko na mboka notamment na optika moko ami présenté et puis à expliquer visuellement monsieur Loni azo sala penza na mboka comme ça va développer parce que na papa c'est une botte à bino. Yeah, botte de côté. Ah, bien na bino c'est pas binding na bino awa. Na dinga na mona moi émission na bino ça qui na internet. Via Facebook. En cadre d'éducation. Quand c'est long penser ça tout ya na bandi oyo et beta qui na penser binding na limo. Bandi boy bien bon. Ils ont l'obligé beaucoup qui ça la structure et l'éducation. Ou bana bazotanga ndinga na biso bengala e bana ndeni papa bana ndeni matondo mingi na lebo ya bengai e pesa ngai tango nyonso sengo komona bilenge bamona mwa motuya ya kamona za kosala po e pesa ngai sengo mingi wana e pesa ngai elika ete atalelo na kei musala wana ekosila te eza na bato bakoba yango mpo liboso na ngai mpe ezalaka na baoyo babandaki yango mpe biso nyonso toza mpe esinga ya matembele toza kolanda nzela wana ngai ntango naotanga naofana kingasani liboso na bando ofana komi na Kinshasa ntango na bula motoba epui nake kingasani natangi na epe kabinda nake na Saint-Hilaire na Kikimi nake na Sifingwanza bato nyonso bayebi na kongo batangaka na français. Kasi ngai na ndako to bakalingala na quartier to bakalingala. Donc français na lo bango kaka soki na keiko na été. Donc nalba na yekola ki français na kelasi. Mais nazali komona tango soki ezaki malamu te. Nazali koyeba makambo penza te na bozindo ndenge bazali kotangisa nango po ezali kosenga ngai na yeba na français si mana koyeba lingala na ya koyeba makamuni balobi na kata mateya donc na sala makasi ya koyeba la français pe ya kokende koyeba makambo bon tondima ki ya monandima ki ya moke ezala kabongo mais tango na yeko na poto na mobu poto moko na kama libwa na tuku libwa na motoba 1996 1996 na Belgique na Belgique ko mona na yaki ya wakona kutanga makambo ya chimie na za chimiste na yeye wakona kutanga makambo ya chimie na ULB na oke do sala mate ya mususu na VUB ULB za côté ya ba Belge ba baka français VUB za côté ya ba Belge ba baka ki flamand mais na moni ki na VUB bazotangisa na ki flamand kabi mais au moni bandiko tutanga bi c'est que makambo za yebo loba ezala ya solo bato na bato batangaka bandenge na ramo ngai ezo sebezanga susuke donc maleme na bandiko loba na bato kite il faut totanga na ngala totanga na chilumba na Kongo na Kiswahili e bato batunanga na yo hydrogène openga nini omoni ya na mituna musu bato batuna kaka ya kolembisa nzoto otele liboso te donc ngai pe soso tunanga mituna bongo elembisa nzoto te etina ngana ke noluge ya question mbasi malaya na koya na peso pamba tendinga évoluer kaso bozo pratiquer monoko epusa na katango bozo salela yango na kotango to ya bona zoloba omoni mwana ya mbula mitano mbola motoba azana posa ya koba na lia na yokinzala na lala na kende kosumba na sala azana mwa maloba na ile msusu mwa kama mibale to 200 pour vivre na mo mwana ya 8 ans akomi na posa ya mama nganya to bitabali mama nganya na sala boy donc vocabulaire zo bela ndoka sanga maloba e mati tant moto sa ko pusana
bon soki na inalo makambo ya kemi to inalo makambo ya bonganga ina ba donc elobeleza sur mon côté et comme ko senga e mata na monoko nyonso et komaka soki komi ko mata il faut bon kama loba mais monoko ndenge tongama emi salela na ndenge na ngo iko sala te maloba ya sika yeke na siko ngata mona na komi na posa wana na sali bonganga na ngai nga thèse ya doctorat na linguistique ndenge nini kotangisa nzebi na lingala nzebi za autore na science ndenge kotangisa nzebi na lingala na Kinshasa na sali ba enquête kosona balakisi ya chimie kuna nyonso tina yebo mona ke ata lelo yo balakisi ebele bandimie te bana baza na pasi kotanga na français bana bazoyeba malamu te esengeli kotanga na lingala kasi baekole ezopekisa baboti bazolinga te bana batanga na lingala nasali bonganga na ngai nasilisi nga bonganga na ngai nasali yango na lingala na koma thèse na ngai ya doctorat mobimba na lingala nasilisi nde na bongoli yango na français donc bonganga na ngai eza na buku mibale tome 1 na tome 2 tome 1 eza lingala tome 2 eza libongoli traduction na parce que mpona bozalaki mpona bino na banzi bozalaki na mwa ezalaki mwa pete mpona bino osalako na lingala ete kosalako na français te ezalaki pete te le contraire mpona nasalako na lingala ngai na bandi bonganga wana nasali yango na naloba boyeke tokoki kotangisa nzebi na minoko na biso tokoki kotangisa chimie physique mathématique biologie médecine pharmacie informatique tokoki kotangisa yango na minoko na biso siko soki eza bongo lino bakenda kokoma mpe bonganga na nga na minoko na biso mpona kobanda vana banda kolakisa bato makambo ebele nasala yango nanunga moko bato bamonake ekoki kosalama eza thèse ya linguistique nakomi yango mobimba na lingala ezalaki mpasi mpona nini bamaloba mosusu oyebi te il faut okende koluka otuna osala boye oza mpe na banganga mosusu oyo bayebi makambo kotuna oza mpe na bamama mosusu batata mosusu bayebi makambo donc ezalaki mosala mpasi mais nasepelaki nango mpo yango nde mutu efungolaki mpenza epesi ngai kondima ke eza bonganga na ebuku ya makasa kama mitano buku motoba na sambo 567 page ezalaka sikoyo ntango nasilisi nake Kinshasa nabandi kolimbola na babiteoloke te tokoki kotangisa na balanga me baekole balingi te bandimaki est-ce que vous reconnaissez votre valeur il y a un canal comment dire si valeur la thèse oui les thèse de doctorat c'est là qu'il y a un grand les thèse de doctorat c'est la magie c'est pas du maman il y a on est dans une doté mais autant que ça va na batu na lingala wana ne batu ba mona mo comme bangi ba neti au lave ya mwana na liboma na ngai na bina osala etero epai wapi na kutangisa na lingala pona mondisa batu ke eza makambo ya bongo teza makambo ya solo naye kotonga etelo wana ezalaka natinga na kola na bani na classe mibale esali ntina 4e primaire ana liboso na fungaki na 4e primaire même balakisi bazalaki kondima te surtout bato bayebaki azalaka mwana poto aloba bana baotanga na ndenge ya poto mpo nasali na basali na nga classe na moderne benda ya boye mais baboti baye kotika bana bayoka kuna batakisaka na lingala na bandaki na bana kama na tuku motoba 160 na suka mbula na sukisi na bana tuku misato na mwambe 38 enfants donc maman balongoli bana balongoli baye donc avant que tu batia ba mi komisa ba ba intéressant na lingala te école normale donc combien à quelle institut normal pour na ngai eloko eza intéressant ezaka bana bayeba kotanga bayeba kokoma bayeba mathématique bayeba physique bayeba biloko wana nyonso lokola français eza na importance bana baza na cours ya français lokola anglais eza na importance bana baza na cours ya anglais mais na cours ya français bayekolaka kaka koloba français na cours ya anglais bayekolaka anglais mais mathématique histoire bon oleba eloko nini na effet psychologique nini eza azoyi mwana par exemple azondakisa azoyekola mathématique na lingala bénéfique avantage ni les armes na kati mais moi nazokende mosika kolekisika oyo opesi ye ntango ebisi mwana ke misato mbala mitano opesa zomi na mitano nanga na bilo maboki misato mbala mitano mipiko mbala mitano epesanga mipiko boni yo mwana notion ya multiplication
et pour na ekoloba mbala tant ba mbala misatu mbala nini mwana ayebi makambo nini akosala na makambo calcul oyo la tsaiwana akosala na makambo nini tango ozoma na mwana nakopesa bino ndakisa wana section na bato ngata na utanga na école primaire totanga la cigale et la fourmi disapona la cigale ya chanter tout l'été ngai cigale na yebité été na yebité et loko na yebi fourmi donc il y a des citations il y a des citations zo ba na zo tout na mais comme ça na tuni papa na biso mais na zo comme était cigarette et ça la nini na kati pour moi cigale cigarette bon été pour tout naïf ka verbe été il a été il est deux associés au président là quoi social ngai 40 ans après naïe vacances na Italie na été et oyo ka ba cigale bazo beta kolela nayo ko ozomona ça veut dire que tozotangisa bana na monoko oyo ayebité makambo oyo ayebité ça veut dire que l'exinga l'air la cigale les fournis et les qui sont allés natikala même l'idée ya wana ya kezo senga yo okende kosala musala o ya ba monter na texte wana donc l'exinga l'air kotangi sabana na lingala mwana ya mangala otangi lingala ozokende na musika et puis azoyeba pe tina nini ya makambo ozotangi saye akusana nini tolina ele na peso ko soit ba tebele mais soit ate subino eza en fait solo lelo ebela ba diplôme tozana yango ebela ba diplôme tozwa ebela ba biloko ba ma polomi na Congo baze belé mboka zokufa pour ni toyebite makambo totanga tosala nini ozana ba toza ba licencié na ba sciences politiques ozana ba toza ba licencié na droit ba ingénieur en bâtiment nini ba chimiste ba médecin ba nani ba toza kufa na ipsa ba tout lelo yo ba maladie lokola choléra soki ba taxi ba to malamu na 4e secondaire ba taxi ba to purification de l'eau ba taxi ba to microbiologie choléra et ici là maladie lokola choléra to koza na moté la carte communautaire pour lobby maladie pe mususu na monde dans par exemple manque d'électricité na mboka na to ba jeune rebelle na mboka na kasi ko développer système moko ko là c'est là c'est opesa biso to blokaka to répétaka to ka ba chaku to lobby to bloquer to chaku to lobby to bisi to six ba petit biso diplôme to diplôme on ça na moni na ebelo parce que les a adapté l'environnement nous avons biso année ABP année passée to tang sabana purification copeto la mai to tang sabana bana première deuxième troisième secondaire ba ziko la copeto la mai lelo yo bana wana na bandako na bango bakoma omela mai ya peto ça veut dire que eza chimie avec na rigueur na monyo sur science de balobaka filtration boy mais mona amoni biloko ya mboka mai akamwe ngana isi bana te bakoko na biso bazaka ko petola mai boy mona te bakoko na biso mais oui bakoko na biso bazaka ko petola mai boy bazaka ko mela mai ya maladi te bazaka ko mela mai ya sanité te bazaka sani kozwa makala na zelo basanti ba petoli mai et puis les lots soki na ba industrie nyos ya monde fondement ya moi ba ko pesi lo ba ko monde ya moi fondement ya moi ya moi c'est que c'est to eba pour lobby no moi mutu ya papa pour lobby ba ko na biso ko na ko sala ko kasi ndenge ba ko na biso ko na ko sala ko c'est que biso siko o to adapter ezali lo mo ya ko avancer technologie wana kasi na ba modernité mususu o ya lelo mais base fondement ezala oyo omoni ezana eloko na bengango bokobi continuité ekolo na ekolo po bakende malamu bakobaka oyo koko no asalaki tata na yo azwi yango abongisi yango yo ozwi yango obongisi yango mwana na yo azwi yango abongisi mpe ezokende bongo mokili mobimba ezalaka bongo biso sikoyo ekatanaki ekatani o tata salaki o koko salaki tata zo sa sote
moi nazosala so tata te toteli ngani il faut tozonga ngana expliquer bana ke bakoko baza kozwa oke na bankelo neti na basource esika mai ebimaka bazwi makala batuti batie bazwi zelo batie mwa nzete ya bambu boni mai ezobima mai ya peto ayebo atoki mai na ye ya peto ezala kopekisa na likolo ya nkelo boye okosumba te okosala bosoto te okosala boye te na ndenge ya bonzambe bakoloba na bato meme ke milimo efandaka kuna mais bon wana eza baproche pédagogique soki oyekoli yango lelo tokomi na 10 millions de personnes moyen bato nyonso bakendaka na nkelo na source bazwaka mai boye eza te ekomi ke ifo tosala bamai ya boyeboye mais technique yango yango namoni ke likambo ya langue ntango nazoba na bato eza kaka te posake o te foto de balingala tosala na chiluba te eza odela moto soki azotanga na monoko na ye akokende na bozindo molakisi na nga moko alobi il fallait pesa cours ya corps humain nzoto ya bomoto sikoyo ekomi ke aloba bonzoto ya biso mibali na basi abi me ekomi pasi nga beyebi mpani ekomi pasi po ntango okotanga nkombo ya nzoto bana bakoyeba na bozindo olobi nini yo moko mpe okoyeba na bozindo olobi nini ekobima somo me eza nzebe eza classe eza classe olobaki nzoto ya mwasi babenga yango libolo nzoto ya mobali babenga yango soka epesi meme bato bazolanda biso bayoki somo ya likambo na lobi mais somo na yango ebimi mpona nini oyoki yango na lingala oyebi ti epai wapi nalina koma na kelasi ntango baotokisa mwana na lingala akoyeba makambo ntango ozoma na ye na mathématique to na physique mopepe ekendaka boye pression to bozito ya mopepe eyaka boye mwana azoyeba makambo ezotangisa ye na bomoi na balabala akosala na yango nini yango moni ke elo nalobake soki tozotanga na minoko na biso tokokende mosika epuis tokomiyeba oui mais tout à l'heure na moi eli momo ya kotala ko comparer pe ba population mususu ba culture mususu bisika ba mususu basala lolenge ba évoluer na otala kanda ki ba chinois batanga na ndinga nini batanga na chinois ba sosola mokili mabe ba japonais batanga na japonais ba sosola mokili mabe ba hindu na ba indien lobi to na même classe sociétaire même classe économique bakomi baleki biso bakomi bato lobi mutu baosimba économie ya mokili oyo batanga na monomi bakende bato bahindu na baindien batanga na bandinga na bango basosola mokili mabe te basosola mokili lolenge bango esengeli basosola sikoyo eloko oyo na expliquer na limbola pa bato so baloba na ngayo minoko na biso ekoki koloba science évitée les gens te disent toujours oh mais nos langues ne peuvent pas véhiculer la science ils ont le putain ekoki mpe esi esalaka yango ozomona esalaka yango soki oyekoli ngai ntango nayekola lingala eza na maloba ebele oyo nayebaka te nayebi mosusu mpe nakeli te natuni kaka ekopesa yo mpe komikitisa soki obandi otanga na lingala ekopesa yo komikitisa ke soki omoni mama ya mongala omiyebake mama oyo aleki ngai pourtant otani na français ozomona lokola yebi eloko tomona bango ndenge tomonaka bikolo na mboka topesa mutu ya te parce que justement pour les raisons finances pour les gens la culture soi-disant nzokande ayebi makambo ebele oyo soki na ndambo otani na classe soki oyoki ye okokolisa susu moyebi ozomona tozotia bango susu esika esengeli totia bango te tozokanisaka toyebi nzoka bango baza na makambo biso tozoluka omona lep so moto ayeti na poto aye koluka ngai mbala mosusu nazotala filme moko boye babelika likambo ya triangle babengango triangulation triangulation eza baya technique oyo même ba gps ezosala to ba internet ezosala mpona boye natali na dictionnaire songe molilo bana songe kosongisa natali ngane overe nio natuni
na tuni professeur d'université na tuni tata moko ya mangala azine te za mayele o ba to bokila basalaka kotia ba songe pona koyeba ndenge mbula ezali na ndenge ni esika nini nyama soka keiba okoma wapi beaucoup ozomona ça dit que nakati ozana kati ya bato bayi Kongo malamu te Kongo za zamba sizozo bine de l'Équateur za zamba ya munene siko batwana ba osala ba triangulation ba songe wana yiki atiebo na ndenge likolo ezali ça veut dire que tata na samisi température position ya soleil géométrie position ya nini ayebi ke mbolo boninga ke yawa na kozwa place akepe wana zui olomona oloma azandoki poli luba open doki bongana ezana ebongana sans ndoki après ces ali moto azana magie ya kolo oya olomona science qui est cachée science voilà justement on va bien ndoki mais ezana azana calcul ya ba science wana donc likambo ya langue na ya contenu ezali na motuya bato babanga te ke tokoka moto azali monganga ayebi makambo monganga ayeboloba kikongo afanda zo elo mosu pe tolinga ke basalela biso basaeli biso toyekozwa malobo toloba na français oyo eza nzambe moto akela mote bafrançais moto akela malobo toloba na anglais eza baanglais moto akela eza mpe eloko moko mpenza motuya wana biso esenge mpe tososola eza ete soki ozokela eloko te ekozala mpe mpasi mpona ya kokela bamaloba ya sika ezoramene biso lisusu en fait eza cycle mpo tokela esengeli toyeba malamu mpo toyeba malamu esengeli tozala en harmonie na baninga na biso mpo tozala nayebi biso ozolanda sikoyo eloko nazoloba mundele kama akeli oyo tobengi ndongika donc ordinateur abengi ordinateur mpo ye akeli ordinateur donc akobenganga ordinateur keli mu voiture abenganga voiture mpo akeli voiture yo mpe esengeli okela mpo kobakisaka mpe maloba sika mpe na balingana voilà sikoyo bato bakelaka ntango nini bato bakelaka ntango bamesanisi ye kotala mokili esika azali oyo ezolekaleka aluka biyano na makambo ezoyela ye kelasi mosala nango esengelaki ezala yango elakisa mwana ke tala balabala ndenge ezasali te tokosala nini mpo balabala ekoma pete elotama oni balabala ntango so mpo okoma moto mpo na biso lelo bana omona kaka tata nyonso alingi mwana azala université asala mais tozokende kuna problématiquement donc ça veut dire que soki tobandi koloba na minoko na biso tobandi kotala mokili na biso tobandi koluka biyano na mikakatano ezoyela biso esika wana nde tokomi bakeli esika wana nde tokomi bakeli bacréateur mais soki tozozela ke biyano euta epai mosusu euta te bato nyonso nga nayebisaka bato toza na poto nani oyo alala te po gouvernement moko na poto awa esalami te tozosimba te aza te biso nyonso toya awa toyaki na Belgique awa il y a 2 ou 3 ans Belgique esalaka mikolo kama mitano na tuko mingi bazanga gouvernement nayebi baninga ya babelge oyo bazolala bazali kolala te na susi naza na baninga oyo ya babelge oyo ozosanti ke ntango oza na ye omoni mpenza ke ezosimba te me ngai nake nalali bakongole nyonso tozalaki toza kolala tozolia ozomona elingi banini kozela te ke moto mosusu aza na susi ya mboka na yo koleka yo kozela pe te ke ezala na ata kongole mosusu aka na Kongo koleka yo yango esala bato ngai Kongo wana na rezonaka ngo lokola neti biso bana nchato baplan nanga eza eloko na ngai nazotala ndenge nakobongisa yango nakotuna nano motu te lokola eza plan nanga nakobongisa yango lokola eza mpe plan na yo nakobongisa yango ntango biso nyonso tobanda monango ke eza plan na biso motu na motu eza plan na ye
Et donc, on va ils ont tout à peu près. Et si on peut embêter à cette étape, dans le dernier tour, Congo, et Bélé va quand il s'est combo, on va le lobby. Et on a pour la piste, ils ont tout le monde Koyamba Bino, au projet de Bino, ils ont qui ne peut pas Zela, tout le lingue, quand il puisse tout le monde a l'évolution de l'ambition. Ils ont des camarades pour l'éducation. Donc, Bélé va faire l'éducation comme étant les moments où ils ont essayé de bon, ils sont pour être comme ça dans la langue. Car c'est réforme de l'éducation, ils ont le moussou que pour adapter déjà le que ça on a et produire beau soto et produire système bien beau soto et produire les alliés beau soto. Réforme. Et là, bien ça en tout cas, on fait ça bien on peut ça bien mango comme pour on a pensé à moi tous banana et bandeli. Tous les bandeli, tous à la montée mapio. Et là, comme c'est ça, comme abisso, tous à posa, les lots comme on voit la baninga. Moto na moto, alana makoki oyaye. So qui tomi pesi makoki, to koma isika tozo linga to koma. So qui tomi pesi makoki te, to koma te. So qui pe tomi pesi makoki te. Na si mamambula nkoto, ba batu bazalaka ba congolais. Bazara sauté facile. Ma belle comment ya batu mususu. Wana za lisapo. Soko te lisapo ya bomo ya bato na mokili zalaka bongo. Ba poto zala esengeli to za motema pio to yekola. To mindima liboso elo ba pasto na moi to mindima rate ke to koki. To mindima to koka. Ba langue na biso ba minoko na biso eko koka. Toza na posa ya mutu te. Toza na posa te ke o muta utalibanda. Kasi esengeli pe ko pisa la peke ba ndeko na ngamo ngai na zo mona ndenge bolobi kolo yama na sai mutu etuna na ngai suka. Impact dini projet na bino to initiative na bino ezuna mboka. Ba ya bien ndenge nini na au niveau gouvernemental au niveau institution mboka ba ya mili kanisipe musala o bozo sala ndenge nini po soki tozokoka ko institutionnaliser makambo te ezaka ba moko mibale bazosala boye gouvernement zo responsabilité na ete pona ko tia ko telemisa badinga na biso ndenge molobini na bambula ezoya te na sepe na motuna pona moni nazosala mosala ya sese mais lelo yo mosala nezopusa nakoko yebiso ke lelo yo ministère ya éducation nationale aza na plan mo babengaka ya balangue nationale na septembre awa bazobanda na baekole mosusu programme wana na mini na biso année passée nakendaki na séminaire nini moko programme na Congo ya kosala programme ya première secondaire na deuxième secondaire po bazobongola ekoma 8 ans ils ont 6 ans à primaire na 2 ans à base et ça dit 8 ans à bien enseignement de base il fallait que mutabo aussi sawana il fallait changer le programme de deuxième première na deuxième secondaire na sala na bango ba programme ya chimie ya ba na contribuer qui biloko surtout ça là ils ont un impact mingi parce que tozo kendaka chaque fois na ministère pour expliquer tout ça tozo ko sala baza ko mona baza ko ndima ba malene malembele en tout cas na banzi kapo bon boka toza la présidente mais ngani nazomona po esika na banda o ezaki okomi na ministère bo bazotalo kutu atana misute na lelo ekoma peke ministère babengi yo problème wana bino ezandenge nini yo réfléchir ondeni po bato bazomona ministère bazana na école primaire ezokamisa bato biso toza na 4e secondaire ani otofu na 4e secondaire na ebisaki bango dernièrement na mois d'avril boso ya directeur ya cabinet ya ministre qui biso eza sous rêve eza sur le camp bon est-ce que ça faisable ou ça pas faisable bana na biso basali 6e baya ou 6e primaire basali examen babena ngo tena fait ça alwa babena CEB examen à 6e primaire les examens l'état organisé bana basali examen wana na bana nyoso ya Congo basali mo na français bana na bazu bango nyoso mais batanga na lingala bana bazana pour le français donc petit à petit tozomona que programme toujours ça là gouvernement peut battre ministère bon gouvernement ça politique mais ministère plutôt voilà technique administration battre ministère bazomona bon ils ont la réalité en beaucoup dans lobby mais je pense vraiment que tout ça nous ça bien malin de battre bazo pour eloko ezana battre belé nanu bandini te minoko na biso
parce que la colonisation ça là il nous ça donc il faut toujours ça au sens inverse malé mais tout peut s'attendre à tango tango ekokoma ke batu misusu pe lokola ba fumoli ba bitelo na bango soka yepa na mana PC programme na contenu na opimate tozana nazo ça na osala moteke o na bomba sécurité nganga solo bomba ba sécurité nganga solo alakisaka moye kolina ye po moye kolina ye aleka ye makambo to tosala na institut Saint-Étienne ezali kola projet pilote motenir soit na fumula école na ye na base wana aye pa na biso na matériel na nini tokopesa ye tokotia pe adresse pe kombo ya école na bino mpona bandeko balingi kosunga bon initiative na bino na mosolo na mwa quelque chose na mabuku na elite nakoyebisa pe bandeko balandi papa na biso sene bakoma akoma mpona bato ebele bakanisaka bakongole bakomaka te bakomaka na lingala te toyebiki eza solo te papa akoma tokotiela bino baadresse page internet page Facebook na ye awa oyo na yebi te oyo eza tableau périodique bato batanga ya chimie bayebi yango basalelaka yango eza na lingala mobimba na lingala oyo eza livre ya chimie ya 3e secondaire chimie mobimba na lingala donc là eza ndoto te eza pena moni ona sinamona kiango ezobima na édition ni mabiki eza ya bino moko ona en tout cas bozala pe indépendant na niveau ya distribution babuku na bino kitoko mpenza en tout cas tosepela mingi koleka na ndenge tokoki koyamba bino wana na kalolaka na émission na biso nga sepeli mingi nayebi misala na bino bozosala lopango ya banka eza moto oyo alandi nzela bakoko na ye basalaki bamonisi ye polele mpe balobi tala nzela yango wana donc ntango biloko wana kaka lopango ya banka engobaki osali lopango esika ya bokoyeba bokoko na bino mpo efungula nzela ya bomona nzela epai bozwa kokende na banzete ezali mosala monene koza kosala mosala monene mpe to aussi sape na slogan wana papa nga na koloba nga bino bokobwakelanga bokosomiselanga yaya kwankolo bokeso mosika na nkwakolo yaya kwakolo atuka Osembo na kimia, pona Congo, bongo na piko, pona Congo, bopiso na bosomi, pona Congo, bolingo na liboke, pona Congo, totika lokoso, pona Congo, totika likumia, pona Congo, zetambila bakokata ekokola, mwana mboka.